Très chers téléspectateurs, internautes partout dans le monde, bienvenue dans votre chaîne Joyeux TV. Rubrique religieuse. C'était le dimanche 29 novembre 2020 qu'il te amunene ezalaki na Lyon na église Bon Nouveau Message KCC na Oezali Kokambama na représentant légal de la France, le révérend apôtre Matungulu Médard. Alors, section Nabiso ya Lyon, Babengi Seki, Seki Papa Nabiso, le troisième souverain pontife, Azalaki na Bango Elongo. Alors, Bisope Joyeux TV, tu décidé qui te soit résumé, ya kilte, pona bandeko nyonso to Coca-Colanda. Alors, Papa Nabiso atiraki na livre ya Genèse, chapitre 27, abanaki na premier verset, ti na 27e verset, histoire ya Isaac, o Azalaki Kobulisa. Mwana na ye Esaú mais Jacob azwaki lipamboli ya moninga. Tolanda résumé. Amour infini envers nous, ton peuple. Éternel Dieu, aujourd'hui c'est ton jour. C'est le jour où nous venons vers toi pour te chanter des cantiques, pour écouter ta sainte parole. Éternel notre Dieu, moi qui suis choisi, ton peuple m'a choisi pour leur faire parvenir ta parole. Qui suis-je? Je te demande, éternel, ô Dieu, de pouvoir m'aider, de pouvoir parler dans moi, de pouvoir me guider du début jusqu'à la fin, pour que cette prédication puisse prendre de la place à chacun, ou que cette parole puisse rester gravée dans le cœur de chacun d'entre nous. Ô Éternel, sois le maître, guide-moi du début jusqu'à la fin. Par ton Saint-Nom, je le demande qu'il en soit ainsi. Alléluia. Yes, Seigneur éternel, par ton Saint-Nom. Dieu, nous venons de lire les Écritures. C'est l'histoire d'Isaac. Isaac, un homme qui craignait l'Éternel Dieu, un homme qui connaissait l'Éternel Dieu et un homme aussi que l'Éternel Dieu a beaucoup aimé. Lui avait deux fils. Il avait un fils qui s'appelait Ésaú et un fils qui s'appelait Jacob. Il était devenu vieux et comme aki Nangonga Oyo, il a fallu akufa. Totangi histoire moulaï, mais tokomeka kozala moi mokuse pour na ko gagner temps. Parce que aujourd'hui c'est une journée un peu trop chargée. Tango akomi na moment ya kokufa na bana nyonso mibale oyo azalaki na bango. Parmi ces deux enfants, il avait fait un choix entre les deux, parmi les deux. Et ye aponaki Esaú poete akoka kopambola ye poete apambama. Kasi mokolo oyo atalisaki na mwana ete akamata bibundeli na ye akota na zamba pour que akende kolukela ye nyama poete avant apambola ye esengeli na ye te alambela ye supu ya kitoko poete alia. Na kolia wana nde après ye akopambola Esaú. Esaú ayokaki yango a se préparer na mwana na ye Jacob. Nde maman amonaki ete non, ça ne peut pas se passer comme ça. Il faut likambo oyo tope lipamboli oyo etikala na Yakobo. Mpo ete ngai mama na lingeli bongo. Abengi mwana na ye Yakobo, atalisi ye
tala likambo ezali boye boye boye. Tata na yo asololi na ndeko na yo Ezau. Mpo ete akota na zamba aboma nyama. Mpo ete abima aya kolamba. Mpo ete ye na sima ya kolia apambola ye. Mais kasi ngai maman, moi ta maman, je ne veux pas que ça soit lui. Moi je veux que ça soit toi. Mais maman, na osala ndenge nini ngai ko na yebi kolamba te. Ayebi non, ce n'est pas un problème. Moi je veux préparer à ta place. Na kolamba na place na yo. Ah, mais maman, il y a encore un problème. Lequel? Mais ndeko na ngai atondani na poil na nzoto. Mais ngai nazali na yango te, papa akotala akoyeba tanga kosimba ngai akoyeba. Abi na non, ezali problème te. Yo kende boma nyama, okolata nyama wana na nzoto tango tata na yo akosimba yo akoyeba ke ya solo ezali bobele Ezau. Alors maman alobi ngai moko na yebi ndenge tata na yo alingelaka basupu na ye ezala na kosalisa yo na kosunga yo na kosala yango yo kenda kaka koboma nyama na mokuse pe salamaki bongo. Il est allé accueillir a zui nyama aye na ye mpe mama akamati abongisi yango supu kitoko. Apesi ye mpo ete akenda kopesa na papa. Abongisi nyama na nzoto malamu mpo ete ayebaki ke kuna papa akoki korekonetre voix na ete pe akoki koyeba ete mongongo oyo ezali ya Ezau te nde ezali ya Jacob. Akeyi akoti na esika tata azalaki kolala. Ayebisi ye tata ngai Ezau bilei na memeli yo yangoyo. Tata azalaki na mwa doute. Il avait pas mal de doutes. Ye atuni, est-ce que ezali penja yo? Oui, papa ezali ngai. Ok, mais talisana no pusana nanu, apusani nzoto nasimba nanu, asimbi amoni ke ba poale alia. Azalaki na mwa doute, mais je salamaki mwa makasi mingi. Tata ayaki kondima na mokuse nyonso mpe ayaki kolia bilei. Bilei yango asilaki kolia asepeli na supu yango pe lokola mpe abengi mwana na ye na kombo ya Ezau nde Jacob mpo ete apusana pembeni mpo ete asimba moto na ye apambola ye. Nde Yakobo azwaki lipamboli oyo ezalaki ya ndeko na ye Ezau kasi ye asilaki kozwa yango. Il a été béni par son père. Alors likambo oyo ezali likambo oyo tango natali yango interpellé ngai. Natali me nalobi me likambo nakopambola, likambo nakopambolama. Il s'agit bien d'une bénédiction. Lipamboli ekouta na Yahweh. Mais comment se fait-il que Yahweh yemei Nzambe mokeli à permettre, à autoriser fraude? L'Éternel Dieu a autorisé la fraude. Ye akomonaka tango nyonso, ye akomonaka makambo nyonso mazali kosalama, il voit tout. Mais atiki yango masalama ndenge mama abongiseli makambo na ye, atiki yango pe salami ndenge wana. Et pourtant il pouvait bien intervenir. Nakoyebisa na Isaka ke attention oyo zali kosenga ete ngai Yahweh na pambola azali oyo yo ponite. Likambo yango esalamaki lolenge wana, likambo yango ngolu ezwamanaki mpe epesamelaki Yakobo. Likambo na ngolu, Yakobo asili kozwa ngolu mpe asepeli akei. Tango ndeko na ye ayaki,
aye pa ya tata amimonisi amitalisi tata abina ye mais non mais nga na sina sali mosala na le supu na sina pamboli mais Esaú bah oui papa ngai mais comment non papa na kendeki na sali kaka sikola non mais c'est trop tard ya atuni est-ce que papa lipamboli yango ezali kaka moko abi mais non mais esili c'est fini ndenge wana nde Jacob asilaki kozwa lipamboli na Yahweh. Na kombo na nkolo Yahweh, une bénédiction. Mais une bénédiction avec quel mérite? Ngolu yango oyo ye asili kozwa na mérite nini? Asali nini mpo ete ye azwa ngolu yango? Nde likambo biso ngai na bino tokokabola na mokolo mwa lelo. Ngolu nyonso ezali ngolu oyo epesami na Yahweh, oyo Yahweh asili kotalisa to pe azali kotalisa ezali ngolu. Yakobo apambamaki, tata na ye asengelaki ye apambamaki malgré ezalaki ete, malgré Yahweh Nzambe autorisaki fraude. Ngai na yo tozali kati na sango oyo, ngai na yo tosili pe kozwa ngolu na kozala kati na lingomba na Yahweh, ngolu na koyeba mosakoli dizolele, ngolu na kozwa ba réponse na Yahweh na makambo oyo tozali na yango mposa. Mais avec quel mérite ngolu wana? Na ngolu yango oh Yahweh azali kopambola, na ngolu yango oh mabota na biso bazali kopambolama, na ngolu yango oh ba santé na biso ezali malamu. Ngolu oyo to mérité kozwa ngolu to pe to mérité te, kasi ezali ngolu oyo tozali na yango. Ngolu nyonso ezali ngolu oyo epesameli to ezali validé na yeme Yahweh Nzambe mokeli. Esengeli na moto kotonda Yahweh po ete asili kozwa ngolu ya kobombama, ngolu mpo ete Yahweh abatela yo mbula mobimba, ezali ngolu mpo ete mingi basili kozwa yango te. Mingi pe basili komona pe mokolo malelo te. Ngolu oyo ngana yo tozali kozwa ya kozala lelo na bomoi. Ngolu oyo ngana yo tozali kozwa ya kozala na santé malamu. Ngolu oyo ngana yo tozali kozwa ya koyeba Nzambe na solo. Ngolu oyo ngana yo tosili kozwa na Yahweh te tozali kososola ngolu yango, ngolu oyo to mérité te. Ndenge ngai na yo tozali lelo, ndenge ngai na yo tozali kati na mokili oyo ezali ngolu na Yahweh, kasi ngolu oyo tosili ko mérité te, kasi ezali ngolu. Nini tokosala? Tokotonda Yahweh ndenge nini? Tokotonda Yahweh na bozwi, tokotonda Yahweh na misala. Kokanga motema te na Yahweh Nzambe na yo oyo azali kosalela yo ngolu tango nyonso. Sosolaka yango tango nyonso, yebaka yango tango nyonso, mpo ete Yahweh Nzambe na yo azali kobatela yo mpe libota na yo, akaniseli yo na tina na molimo na yo. Toyeba ngolu na Yahweh. Moto azalaki na mérite ya likambo yango ezalaki Esaú, kasi ye asilaki kozwa yango te, esilamaki kopesama na Jacob oyo azalaki programme te epai na tata na ye. Kasi likambo na kokamwa ndenge tosili koloba ete ngolu oyo esengelamaki kopesa na Esaú, yango epesamaki na Jacob. Yango Yahweh a autorisé fraude wana, mpo ete Yahweh Nzambe abongisaki yango bongo utakala.
mpo ete Yawe Nzambe alingelaki yango bongo utakala nde ayaki kondima yango mpe ayaki kovalide na masengeli ya tata na ye mpe ayaki kopambola mpe apesaki nguya. Kasi ngolu yango na merite nini Yakobo azwaki? Ndenge moko pe na biso kozala bakasesiste na merite nini? Mpo ngana yo tosalaki nini? Likambo nini ya malamu tosalaki oyo ezali kekoki kosepelisa Yawe mpo ete tokoka kozwa ngolu oyo? Ezali mawa na Yawe, ezali ngolu na Yawe. Yawe Nzambe mokeli na biso atalisa biso liloba oyo, asosolisa biso likambo oyo ya motuya, toyeba kosepela tope kotondaka Yawe na ngolu oyo atalisa na biso libota na Yawe, ngolu oyo ngai na yo tozali komerite te. Kasi na mawa na ye atalisi biso, na mawa na ye apesi biso mosakoli, na mawa na ye akomisi biso ndenge lelo tozali tosili kososola Yawe Nzambe na solo, esengeli na biso kotonda ye ndenge mosakoli na Yawe. Tata na ngai, mama na ngai, yoka liloba na Yawe oyo ekomeli biso na mokolo malelo ya kotonda Yawe na tina na ngolu oyo tozali na yango, kasi ngolu oyo tosili komerite te. Nani kati na biso asili komerite ngolu oyo ajali na ndimite? Na merite nini ye asili kozwa ngolu oyo? Tope ngai na sili kozwa ngolu oyo? Ezali bolingo na Yawe. Yawe Nzambe mokeli na biso asunga biso. Yawe Nzambe mokeli asosolisa biso liloba oyo. Yawe Nzambe mokeli atalisa biso ngolu na ye, tokoba koyeba ete ezali na tina na mawa na ye mpo ete tokoka komerite yango, mpo ete tokoka kozwa ngolu yango na makasi na biso te, tosali eloko te mpo ete tozwa ngolu oyo, kasi na mawa na ye mpe na bolingo na ye. Esengeli na biso kotonda Yawe, esengeli na biso komipesa mpo ete totalisa ete ya solo Yawe ezali na makasi na biso te, ezali na merite moko te ete ngai nazwa ngolu oyo. Na te yango na kombo na ye mosanto tika ete jala sebongo. Alleluya. Te tobondela. Oh Yawe Nzambe na biso, Yawe Nzambe mokeli, Yawe Nzambe na nguya, Yawe Nzambe na boboto, totondi yo, tokumisi yo mpo ete yo olingi biso mingi. Tokumisi yo Yawe mpo ete yo ozali Nzambe na solo. Adonai Yawe Nzambe yo sosolisi biso na nsima na mosakoli na yo na nzela na ye. Nde sengeli na biso kotonda yo mpo ete yo ozali Nzambe na mawa na oyo nyonso yo kosalelaka biso libota na yo sila kopona. Yawe Nzambe totondi yo lisusu na kotalisa biso ete Yawe ngolu na biso ezali na merite te, kasi ezali mawa na yo mpe bolingo na yo. Yawe likambo monene, likambo na motuya na tina na compréhension mpe boyebi na biso libota na yo. Adonai, tika ete yo sosolisa biso yango mpo ete tokoba komitumba mbeka na mosala na yo, mpo ete tososola kopesa ezali nini, mpo ete tososola kozongisa matondi ezali nini, mpo ete kuna nde mapamboli mabombami. Adonai Yawe mokeli totondi yo, yo sungi pe obateli biso, yo pesi biso mayele oyo tozalaki na yango te na ebandeli na mposo,
kasi lelo pesi biso yango na ngolu na yo mpe na mawa na yo mpo ete tokoba kosala mosala na yo. Yawe, misala oyo tosali komitumba mbeka tomitumbi, Yawe kotika biso mpongo te, kotala biso bongo te. Yawe yo pambola biso, Yawe yo kanisela moko na misala na ye ya maboko. Yawe yo kangola moko na mapepe lokola. Yawe yo talisa mawana yo kati na bomoi na moko na likambo yango. Mpe yo kokisela moko maye ajali nango mposa na molimo mpe na mosuni. Yawe sunga bakambi na yo, sunga mokambi ya lingomba ya France, sunga bakambi tope mokambi na lingomba ya Lyon, sunga ba chef de section ba oyo bazali komitumba mbeka na tina na kosensibiliser libota na yo ba oyo yo sela kopona na tina ete basosola kosala mosala na yo mpo ete mosala na yo etombama. Adonai Yawe Nzambe mokeli, yo yebi moko na moko. Yawe pesa kimia na lingomba na yo, Yawe pesa boyokani na lingomba na yo, Yawe talisa ngolu na yo kati na libota na yo mpo ete tojala bomoko, mpo ete tosala mosala na yo na kibomoko, mpo ete yo sepela na biso, mpo ete mpe yo yamba nkembo na biso. Adonai Yawe Nzambe mokili, totiki mosakoli na yo na maboko ma yo, yo sunga ye, yo batela ye, opesa ye sante malamu mpe vi molai, mpo ete yakoba kosunga mpe kotalisa biso solo na yo. Mpe yo sunga biso banso ba oyo tojali njinga na ye, na tina na kosunga ye na mosala monene oyo opesaki ye kobanda le 8 mars 1955. Adonai Yawe Nzambe na biso, totalisi yo mposa na biso, na elikia ete yo kosunga mpe yo kokokisela biso mayemanso tojali na yango mposa, mpo ete yo jali Nzambe na nguya. Tosengi yango na kondima nyonso, na kolika nyonso na kombo na yo mpenja, mpo ete kombo na yo matonda nguya. Tika ete jala sebongo na kombo na yo mosantu. Alléluia. Na kombo na nkolo Yawe, kimia. Merci. Voilà bandeko balandi wana ezalaki résumé ya culte. Est-ce que ngolu oyo tozali ko mériter yango? Avec quel mérite? Lelo biso tokomi ba cassiciste, lelo zali ko vivre, lelo zali na pema. Est-ce que tozali ko mériter yango? Mais tango nyonso tango zali kozwa ngolu toko grappe kozongisela le créateur du ciel et de la terre matondi. Son nom c'est l'Éternel Dieu Yahweh. Merci beaucoup notre papa, prédication qui toko et souni bisoban sotoye bakayango tango nyonso. Alors sans oublier, il est né aujourd'hui le 1er décembre d'une certaine année, chiffre 4, 40 ans d'existence. Moi je l'appelle le pacificateur, prédicateur Joël Kassa. Celui qui a même langage, un ingénieur junior Loata, tout balancer ba photo. Tous allez kotombele joyeux anniversaire Yewana Zaliwana, joyeux anniversaire prédicateur Joël Kassa, Molongani, Mobalia, Mama Pierrette Mungu, mère sociale Ndoi, les alimbotema ya papa, Nazako sepelatan au Lionel Conde, Lobie Koleka, Lelo, Ninga Lobaraka Zali Kobengae, le padre. Papa Zali ko pesa espoir na jeunesse, Zali ko pesa makambo. Vraiment, joyeux anniversaire. Quant à moi, votre simple